Shalom, shalom, bon après-midi, bonne journée. Tozali bongo na émission na biso to breaking news alelo. I wanna go talk with, I wanna go to be with Sonia. Hi Sonia. Sonia, she's my doctor. She will be 11 in June, you know. Where we wanna go to talk about Congolese news? Could you say hello to people? Hi, my name is Sonia. I am the daughter of Joseph and I'm here today because I feel like nobody's doing anything about the Congolese rights. We see it on the news, we see loads of people talking about it, we see it on YouTube, we see it everywhere as well. Even in the United States, in the United Kingdom, they're trying to help us, but we won't do anything. They're doing um, they're doing publishments on the TV shows to like tell us to show us how people are suffering in Africa, but we just take it like it's a joke and we don't do anything about it. We don't fight about our rights and Could you repeat it in Lingala because a lot of people cannot read, cannot listen to English. You can talk in Lingala. Okay. Na hiyo lelo kuna na hiyo kitu cha kuloba mtu na izaji ya mtebiso kuzumu na ba Afrika na kuzumu na ifika za Afrika na Afrika basi tuzande ba kuzonea unakata ambao kuna vitu moko tuko kile kuna te kabila za kuna aza mwande biso kuza ba Kongolese azo sala ndete zambo kana biso tuzande bakuzona amakati yango kuna biso eza bien te kuna biso toza bakongolese biso tobotama na afrique tozala na afrique bato mosusu oyo bazalaki na afrique bakima awa mpona makambo nyonso to ezosala na kuna ya congo c'est pas bien. Did you have some message for the young people? Can you read what you are writing here? For the young people, I just want to say that for me and for everybody else that I think they agree with this. We want like Congolese children to obey their parents, not to like listen, not to like say no, I'm not going to do it. We want Congolese people to obey their parents, to listen to their parents, and everything like that. We want Congolese people to know their background, to know where they're coming from, to learn Lingala, to learn French, not only English but their language, their background, to like show other people their background and to fight for their rights in their country. We want we want we want you all young people like me and other people who are older than me. We want you all to believe in Jesus, to like to be connected with Jesus, to be the the, the son or the daughter of Jesus. We want you to respect the elders, to respect the community, and to respect the environment around you, the place that you are. We are very lucky to be in this country, and all of you should know. Otherwise, if it weren't for God, or if it weren't for God, we won't be here. We won't be sitting in these houses. We won't be eating these food. We'll be out there in Africa trying to survive and help and trying to work for our families. We want, I want, and other people want the youth to find, go in the right path, to believe in Jesus, choose the one way path, choose one direction path, choose the one direction you want to go. Don't leave your life in a mess. Don't look at other people. Don't like copy other people. Be you. Don't do anyone. Don't do anything anyone tells you to do. Do what you want to do. It's your life, your decision. But as well as I'm saying that, I'm not saying that when your parents tell you do this, you say no. You do it immediately because they are your parents. They've had you. They've had you since you're born, and they know. That is good, Sonia. You have a lot of time witnessing people insulting me, people sending policy here. You do have some message for that people misconduct over my preaching or my video. Did you have some message for them? Yes. For the people who come to insult my dad, I'm not on anybody's side, but I'm just saying that please, if you haven't like, if what you're saying is not very nice, it's in front of people. I'm a witness. People younger than my dad come to call my dad in the middle of the night at 3 o'clock in the morning or 1 o'clock in the morning. We talked loads of times, insulting my dad, calling the police on my dad. My dad fights loads. My dad loads does loads. My dad, nobody's told him to go fighting for Congo. Nobody's told him. He's got loads of other people helping him, but as well, we want you to help him. And for
For the people who are insulting my dad, why don't you join him instead of insulting him? Because insulting isn't going to lead you to God. It isn't going to give you faith. But if you join my dad in this battle of war that we're in, then maybe we could get our freedom back from Congo, and that everybody will be happy and safe. Thank you, Sonia. La news à Congo, tobandi na lelo na tongo tolamuki na 5 h du matin, Pasteur Songi a tenu message. Abi Monsieur Jaloux et Madame Jaloux, koyoka soni parce que nzambe azopambolanga mingi embongo ya Marie Pauline yote mutu ozongisango. Wana Pasteur Songi tatindelanga message. Aza mutu oyo ayibi mbongo ya mwana mwasi Marie Pauline $6,000, 6,000 pounds. Yaza moko oyo azoleka na télévision, je crois émission tosali na ekanga okolanda makambo nyonso tolobi. Alors ba news ya Congo toza nango awa ezali mawa mingi. Général Bokungu après cette information, lelo na Congo, mise à jour à 12h30, M. Christopher Ngoy, coordinateur de COS civil de la RDC et un des organisateurs des meetings de Sauvons les Congo, a reçu un coup de baïonnotte au bras droit par des policiers. Également, un caméraman de la télévision Canal King, M. Shoming Kassiama, a été gravement poignardé au bas-ventre. 2 personnes au moins ont été blessées par des balles réelles. M. André Sampou et M. M. de Marie-Claire Kabea de la société civile, Martin Fayulu, a été tabassé et il a reçu un produit toxique dans les yeux tiré par les armes où étaient jetés par la foule des sachets contenant de lourdes toxiques. Les organisateurs de meetings prévus pour aujourd'hui, donc aujourd'hui, lobby, donc ils acquis les 11, le 12, se sont retenus, coupure d'électricité générale presque partout à Kinshasa en ce moment. Mise au jour 12h17, un nombre important de gaz lacrymogènes ont été lancés contre la population amassée tout au long des avenues ayant accès au boulevard Triomphal, complètement barricadé par la police. Il y a des blessés parmi la population. 2 personnes, plus exactement un homme et une femme, ont été blessés par balles réelles. Mise à jour 11h59, les responsables de Sauvons les Congo ont été suivis par des policiers depuis le siège de l'ICD, plus exactement par le commandant Elvis de la police nationale. Arrivés à l'entrée du boulevard Triomphal, ils ont été empêchés d'y entrer. Donc, news aujourd'hui, Martin Fayulu a donné un nouveau rendez-vous aux Kinois demain, c'est-à-dire aujourd'hui le 12, au palais du peuple pour faire échec au changement de la constitution. Voilà, news et na Congo, félicitations à combattants bazakuna, félicitations à Martin Fayulu, oyo azo kusala musala munene, na terrain tout le monde bata IDPST, tout le monde bata palouté, tout le monde bata paricoté, tout le monde peut batou ya palouté, patou ya MLCT, kaka Martin Fayulu na société civile, nde bazo kubunda kuna. Alors, fois comme pour tout, un film éducatif de Didier Forme, ils ont les 3 na 3 heures, radio TV, oyo tobengi Didier Forme TV, Sentinelle TV, vous avez radio, na télévision, na internet, et vous allez ready dans un mois, parce que fundi biso mingi, komi lettre, et ça la mutu moko ta biso na TV, parce que na émission de ça ine kanga bolo kango, ceux qui na boya TV, c'est parce que ceux qui toujours les na TV, bazo funda, bazo charger bakolo TV, bambo memele, ya mwa to baliso baza bilombe, te lo funda na internet to kanga. Alors, message d'aujourd'hui, précoce, ou azaki pasteur, ou azaki konyo kola mwana ou témoignage de koleka maman suisse abengaki, alobi akima na RC, akoma kosala de pas sa kayonsa, pour kuna batiaki choc ya konyo kola mwana. Alors, batu ya, les amis de Jésus batuninga, siko lokola to yo au fond biso biso ke boya kaza lokuta, aposeyaki mwana na ye akomisie antichristo sani, c'est simple bobima, que bo kanisa de kwa mwana kotalanga mwana nanga, ayemba dans l'église, na l'église a été sa témoignage qui a été dans l'eau, non, na l'église a repris sa formation à la jeune. Pour le monde, a une émission à la jeune, pour yemba,
kolobela makambo ya nzambe na kotika jamais kosala likopanga na ye tokosa bato te amonaki nzambe kakendeki lola sikoyo mwana ya boyaka apesi témoignage ya lokuta parce que na lola mwasi na mobali akozala te na lola voiture ezalaka te masuwa ezalaka te peshe ezalaka te en réalité akendeki koluka na butu na bato nani na équateur parce que boyata infre mongala ingénieur azalaki colonel d'armée ayidaki bambongo na Congo adetournaki bambongo et soki azalaki soda solo awa tonga tomone na komba tonga tomone na basoda mosusu amonana na komba te mais akoma koyiba mbongo alors nautaki kozwa coup de fil ya Ado Malanda aza moninga na nga tokoline mingi na Germany parce que toumelaki mingi na Germany abengi nga alobi proverbe nakotaka makambo te nalandaka kaka mpo nayebi ke okutana na nzambe na mboka okoki kose justifie su te mais nasepeli te ke bayina alobi aza maître aya koluka na 10 personnes alors ngai étant que master na yo nauti Kimbalard nauti oteka kar nazolue service center na kotenga bakongole ti baya bafuta 5 livres tokotia date yo na bayina bobeta na totala esika bayina kobeta yo epuis mbongo wana lokola bakongole bazotia mbongo te mbongo wana tokozwango nyonso tokende visite bato oyo barefula bango na Brazzaville donc Ado Malanda asigné alobi azotia salle parce que bayina soki azalaki maître ya solo akobunda ni nanga po atika kobunda judo te abunda ta na mutu moko te alors maître KBG akozala KBG na akozala na maître Emma Kongolo bakozala na porte pe balbitre po batala komba ya nga na bayina parce que alobi akobeta nga nayaki na 10 personnes ndeko oyo akotia salle wana comme ça bato bofuta mbongo wana nyonso tu bayina kozwa eloko te nga na kozwa eloko te mbongo eke na Congo po buzoba esila na Londres parce que soki problème yali ye moto abandaki na TV ye moto akendeki koloba na TV akoki kose comporte ndenge wana te alors bana masina mpe napesaki mission noka 2 weeks aleka na TV asenga sori na buzoba asalaki lokola asalaki yango te de 50 nde na émission ya ekanga ekokoma carrière na ye ekozala koti na nga te alors Blaise na Lise Manzambi na Walesa bazolela na monoko ya mboka mpo batumbolaki mutu aza na B50 ya nzambe bayebaki te ekosuka ndenge nini bato ebele bazobenga bazotuna proverbe tokoede oyo ndenge nini eloko ya makasi ya kosala ezali kaka kotinda bacrédit ya laika mpo nazobenga mingi epuis koluka naza na kati émission na obenga okalami te koluka kosoutenir émission nde tolobaki kofuta 50-50 namoni déjà mama ebele baréagir namoni mama na biso mobali ya papa mwasi ya papa Edo Armani mama Geneviève alobi mpasa nga nazofuta déjà parce que tonyokwamaki mingi kote ya lokuta kote ya solo il faut topesa donc mama Edo na bana nzambe apambola bino papa Armani na mama Geneviève nzambe amona bino donc tolobaki breaking news ya lelo to nouvelle en bref ya lelo tolobaki na Sonia bandaki na biso akobandole kaka awa mpona programme ya bana basi ya bana mike koyemba parce que lete kosala radio na biso kobanda tokozala pe na programme ya bana po tosokipaka na bana te donc na Kinshasa bato nyonso babima bakende koempêcher Kabila a changer constitution pe tozwa pouvoir. Sonia, we are in the end of everything. You are everything at beginning supposed to have at end. Could you say bye to people because we are in the end? Bye, and I will see you next time. Did you enjoy to be in that program? Yes, I did. Did you like breaking news? Can you say breaking news? Breaking news. Bye bye. Bouti ko na Sonia azali mwana na ngai ya suka azali oyo alingaka nzambe mingi ayembaka pe bokokutana na ye aza na batala ebele asalaka drama asalaka atangaka bareading asala mosala ebele na radio na biso mpona bajeune po bakomona ye na Sonia show. Alors merci na bato nyonso bazobenga, merci na bato nyonso tu bazosupporte biso. Awa nalobaki ete psaume 35 ebandi deja moto nyonso tu oyo azofinga azosala bavideo to azosala manianga contre proverbe 30 soko osengi sori te botina bato yebi nzambe solo psaume 35 makambo esalaka. Et puis nabosanaki bapolisi oyo bayaki bayebisaki ngai nayebisa bino à partir ya avril babandi contrôle ya immigration ntango ozobima à partir ya le 1er avril tiaka identité no na poche parce que contrôle ya identité ekobanda.
Nzambe nanga amona bino Congolais kimia ezala bino